Bonjour, bonsoir, la bande de connaissances sur la Teta TV. Abonnez nous sur la Teta TV. Bonjour, bonsoir et dépendre quand na herbo landangai. Hein? Taka bidon de partager. De vous partager. Merci na abonner nous sur vous s'abonner déjà. Yo pena no s'abonner te quota à la page pour biso déjà te démarrer. Hein? Na pesi merci belé na papa mokonzi. Respect na ye. Yende mutado sala ke non image ezala ya boy. Hein? Ozana fête ya mariage. Ozana matanga. Oh église prédication anniversaire. Hein? Numéro na biso ngana bobenga tobenga ke nzamba image taka mwana botami lelo tanga bandika koloba alinga ka loba mba moko bana mamona ko nzamba image siko imaginer donc ozana posa na biso na Mada City so bika na so luka nzamba image ataka beba botami lelo la kisomba mo direction bobenga. Donc ça biso bien yo pena no s'abonner te yango ana s'abonner au côté à la page la patronne taka yo Viviane Modle kozo kangai la chocolate Denis Sakombi yo pozo la merveille talaka yo manager taka muta manajaka taka yo umela vraiment en tout cas vraiment liso na biso lelo eza mukuse kande na ebisaka bino bandeko fongola matoi okamwa mokili makambo fongola matoi kande tete antibala mesana ka koloba donc mokili makambo nde mokili nde makambo kande ti desho de l'art gaz na gaz ndenga lobaka vraiment ko makambo ya yo yango wana tala kaka liso na biso lelo eza ya mawa ndeko wana bengi ngai na France ebisinga binanga Teta TV antibal na komi kolanda yo na s'abonner naza la page nazo landa yo nazo kama solo zo beta nazo landa mais o angeza ya pasi pe mawa pona angeza témoignage yango wana kanongo lobaka kotanga kombo na ngai te beta lisolo sunga bandeko na biso sunga bana nyonso ya nzambe peut-être likambu na ngai pe kozala ye pe aleka nango kande tolobaka kande ngo mesana kolobaka no mokili makambo donc mokili makambo peut-être yange kozala ya boye peut-être ya ye kuna ekozala ndenge mususu pe kozala pe ekokana po mokili makambo kande na loba na bino babone nyonso basabona na Teta TV mokili makambo peut-être ngana o souffrir na B yozo souffrir na A eza bongo kande na ebisa bino ngana yaka koteya te na yaka kaka kopartager na bino po ngape naza pe na oyanga yo pe oza na oya yo biso na soto zwa kaka ba leçon kaka tozo tirer kaka ngana bino kande tokenda ka bongo liso na biso lelo eza ya pasi pe ya mawa ndeko moko akendaka na poto na aja mukie ye na mama na ye tango bakomi na poto kosala ke non mama kokufa azongi na maboko ya Nzambe ndeko atikalaki ye moko famille te baconnaissance kaka eza kaka oyo bafandaka na bango bisusu kaka na baaveni ka nde tolobaka biso bana matete biso bana njeli ka nde ezalaka baconnaissance ka juste kosalaka na nsima liwa mama en tout cas ndeko akoma kotambola na bandako ya bato nyonso bango bayebana o mama présentaka ye ande pa kotambola mona ofanda wa babengani ya ofanda ba obengani po anindi o achaki mbongo te o te na sipoto mingi ate bloka ndeti abongo kosala keno ndeko komsu na tongo abimaki ka ndo otambola na nzela akutana ndeko mobali moko ndeko mobala ngope azalaki na mwasi na ye
na bana na kati ya ndako. Ndeko mwasi amekaki mpe ko expliquer kana ende pama kufa ndenge azotambola kana bandako ya bato situation kolia eza te boye na boye. Ndeko abisaki abi ngala ko ede yo na motema wana ya ko edo biso nazo ona keno ata na ndako na ngame ngana za marié talaka bino basi te bozala kana yo memo pe na ndako bo omone ya koma makambo bele na kati donc ekosimba te mais na petite sœur na ngai afanda aneka ye moko na mwana na ye na ko memo ata kuna bofanda na bino mibale mais ko lia na o makambo nyonso ngai na ndoko ideyo ya problème tatuka ndeko mwasi amonaki tonton wana vraiment donc nzambe donc ndenga na benga ka sponsor na nzamba image donc ye penza amonaki tonton wana nzamba image pona ye donc nzambe penza donc amonaki kwa nzambe ka kitiselaki de comme bala memaki pa petite sœur na e a présenter pa petite sœur avec une petite sœur o azande ko tukutana na nzela talaka na ezabo mais pona kolia ko se déranger te ngamona ndo ya na kolia ko boka munyoso na ndo otikela e ndeko pe aboya ki ta pe petit frère na non petit frère problème ezate na fanda na ngape ngamoko boring mwana kipe musala na e poko boye na koti na nga toko fana biso ndeko mwasi wana penda sepela ki vraiment asepela vraiment makasi bafanda ki na petite na grande sœur ya ndeko mobali bakoma pa lokwa yana leki donc koyeba te bafanda ki penza bien kande to lobaka nzamba batelaka biso mais bakufi pe bazwaka soin na biso quelque part liboso nzambe mais bakufi pe bazwaka soin na biso omona boye loko moko pe ngaki elo pe na nzelo omona pe longwe penzako donc ba contrôlera biso kande zalaka yo pe memango na ndenge nao ngape na memango na ndenge na ngame ngana ebiza bongo ndeko wana eko sala kena abeti mwa 2 semaines akuma olota mama abango na ndoto aolala kabo aloti mama na aolala kabo aloti mama na kokai kobomba te amei ko partager na sœur wana ayebisi abi ndeko na ngai nazo comprendre te mikolo nyonso so na lali na olotaka mama na nga na ndoto nayebi te pourquoi ndeko ngabi mais ça bien te po bato bakufa kolota bango en tout cas ezalaka vraiment bien te mais concernant opesa yo faut bondela kaka telemelaka molimo yango po eza vraiment bien te ok ça va merci avalala ata bondeli soka kainka misubo ifalotaka mama na ye et ko sala keno ta mama na ya kufaki azaki na papa ba papier siko ba papier ngo pa landela ngo pa ba loya donc singa ki mbongo donc fa futa ba $800 ba 800 quelque chose pour a futa ba loya ba meka mpe ko landela ye makamu na ye po ko un peu stable talaka na mboko yo sans papier donc moins zate et ko sala a partager na ndeko oyo amemaki pa grande sœur na ye sabi ndeko na ngai tala likamu na se déranger nango so na lali na olotaka mama na nga ata na bondeli na totaka mama na nga na meke ko betela ya na yo lisolo pe na betela ke pe absinga ka fona bondela ata na bonde na olotaka mama na nga na ebite mais ndeko na nga tango mama kufaki tozana pa mo ba papier na mama to bandai kolandela ngo mais na yebi mwa makamso ya mike to ko sala mais na yebi te yo so ko ebena ba loya moko boye mais quand on peut ko tuna po ba edenga e pona ba papier na ko futa combien ok pa mezate na ko mekano ko tunelo mais ezala ka cher en tout cas vraiment ezala ka cher vraiment ko tuna ba papier wa na bien na yebi mama panda ko bisangai ezala mo mbongo ebele vraiment mais o mekana ko tuna na peut-être yo kozwa ba lo ya moi ba avocat moko ba sengi très bien et ko sala siko kenon de ko ana ki akutana pe na ba avocat tuni ba kombe ba avocat ba bite pona ko sala biloko wana ba démarche na nyonso na ko bebisa ba papier mama na ndenga kufa bongo en tout cas parfois pesa biso ba $800 pour na aider bino pendant na intervenir na likambo wana ok ça va pas mériter ay ko ça peut fier avec non na kutana avocat moko abina ngai fo ba $800 bona abi ndeko nanga tokozo $800 ngo wapi po to futa ba avocat ko lia kutu yo mto yidakanga mo transport so na déplacer bo yo mto yidakanga tokozo ngo wapi
ndeko mobali encourager ka fi habite ko banga te nzamba ko sunga to ko luka luka kaka po oza ba papier po okoma stable bon ndo fanda boiti wapi bandeko na ngai ndeko mwasi wana yambaki na ndako na ndeko mobali wana azo ede wana o amemaki pa sœur na e pa grande sœur na e bandeko ya ngambo mosusu bandeko ya Brazzaville nde bayambaki bango nde mutu basungi e ko sala kana butu moko ndeko alali aloti mama na e tanga aloti mama na e aloti avocat moko azalaki wana ye fi azalaki wana mama na azalaki na kwe mobali moko boye pe azalaki wana suku ezala kola bazo samba yena mobali wana avocat pe azalaki wana mama na ye pe na kwe na ndoto aolota mama na ye azwi livre moko boye apesi bizinde na mwa coin boy yesko azaki busy aotanga livre wana tango atangi livre wana tango loy avocat zo loba loba bala moko yeko sala ke non ba réponse nyonso o bande ko tune pa avocat ka ndenge zalaka no mo bobika tango to sambaka nyonso zaki na kata livre wana e ko sala ke non a réussir ango a gagner nani procédure wana na ndoto asutuka boy na ndoto ai bisi suser wana pitana loti mama avocat moko azala nani avocat moko azalaki wana azosambisanga na mwa mobali moko boye mama pesinga livre moko boye makambo nyonso natangi wana ntango na répondre yango naye koganye kesi wana me naye kosutuka na pongi sera na bite nayebisa okaka chaque fois bondela kaka bato bakufa en tout cas penza biso tokosangana bango te po bango bakufa déjà donc dès qu'on a chaque fois ndaka koyebisa eka bon abondela kaka yepe abondela kaka mais mama na ye atika ezete na bandoto e ko sala siko mkoso abi non mama na nga kufa nga na osufri c'est que ba pasi nyonso nga na zo mona mama na nga azana koza makambo wana po comment expliquer ça kufa ba biloko nyonso na osala ye azozala kana kati c'est que azana koza ya makambo wana ye moka kanda kolobela ngo na sa motema e ko sala na tongo ser wana kanenga kenda musala e akei fiona penenga tikala na sima mo boring pe asala komona so atikala bongisi ndako abongisi makambo nyonso akendaka alandi na fiwana fandi na msusuka na gare afandi na eka nde zalaka aozela fiwana sisaka bazonga ndako pe aokima boring ndeko na biso pe mobali wa memaka ye pa ya grande sœur bafanda na bango moko lia akenda kotika na biso bandeko kande na lobaka na bino mokili makambo kande na lobaka mokili makambo fungola matoi okamwa bandeko okoki kopambola moto poza la beni lobi yo moko pe lisusu okoki kobungisa lipamboli na yo bandeko nzoka ndeko mobali esika kende kotika ndeko mwasi abiki apresentate grande sœur na nga bofanda na ndo kotika biloko ya kolia ndeko anda omona lokwa ndenge ndo kotika mbongo na ye anda omona keno azolona na désert soka ye na mbongo omona il faut akota na ndeko jardin d'Eden moni biso makambo wana tolobaka yango pa mingi te po biso vraiment donc ata mwana botami lelo alandaka Teta TV yango moni Teta TV ya deviaka mais nayebi yo comprendre loko na oloba ndeko mobali soka ye msu grande sœur sabi maki dana tongo akendene musala ndeko petongo linga bongisa ndako so kolamba lambe bongo alanda na ndeko bongo bazonga ndako kande na lobaka ndeko mobali tongo yo tika mbongo no mona ko sala o eza posa motema nae akosala ndeko mwasi pe mwa pa boya ezate po soka boy babengane place aza soka boy mwa ba contribuer pour na pe kolia ezate donc ndeko anda ko pesa ngona pasi kaka donc ndeko anda ko mona vie na e penza azo souffrir kaka lokole sa zo ki da place a ko telema mwa pa bebisa ezate so pe ndeko mobala ye akotika na jardin d'Eden ba okotaka jardin d'Eden mais azosala ngo malgré kaye ba koti de jardin d'Eden mona ba sisa pese mbongo mona yepa ki po yepende ko mobali ataki na mwasi na e na bana omona ki ka bongo donc ndeko mobala koma ko sala ka bongo omona ndeko pe mwasi omona sisa omona sokoli abonga makepe kaka akiazeli grande sœur ba mwana bazungi na ndaku ka bongo ndenge zalaka
bandeko mukolo mususu ndeko mwasa bimi akende ka kozela grande sœur ka ndenge ezala po bazonga ndako mpo ndenge akima ne ka boring afandi ne ka na gare azozela anda otanga ne ka livre ne ka moko boye azotanga atala ka boye bandeko ka nde naloba na bino mokili makambo fungola matoi okamwa bandeko mama moko aye wana mais aza siko mundele elongi ya mama na ye mobimba kolongola te kobakisa te na koloba makambo nyonso mama na ye mobimba amoni ndeko mwasi afandi atiaka mutu na se ayebisa abi jeune fille atomboli elongi atali abi teti ya TV antibal char de poule ebiminga mbala moko donc nzoto ekoti malili ntongo namoni mama wana mama na nga mobimba na koloba eloko kaka esali différence mpo kaka ye aza pembe différence ka yango wana teti ya TV abi na nga abi ofandi boye mpo wa nini oluka mosala nesete na oluka mosala te naozela grande sœur na ngai aya tozonga ndako mpo na ndako naza mwa boring abi non il faut sala yo oza jeune fille oza makasi yo kokaka ozela grande sœur na yo te il faut mpo oluka mosala na yo osala zwa carte na ngai visite yango oyo benga ngai enveloppe oyo mbongo eza na kati fungola enveloppe oyo mbongo ya na kati sala ba besoin no nyonso oza nango besoin soko sisi osala ba besoin no nyonso oza nango besoin comme ça carte na nga visite yaka na bureau na nga ya oluka nga na opeso mosala okoma kosala antibal tala nde naozwa enveloppe maboko ezolenga nazolenga malgré ça nazwi kaka enveloppe nazwi mpe na carte ya visite nafandi ka wana na gare ntango nafandi wana ape grande sœur ekokaka te ekoki aye wana azwinga mnanga lelo nde nini ozaka boye malili boye problème nini boye abi te grande sœur likambo na okoka to obetola ta na ndako te tikaka nabetela yango kaka awa esika esalameli nga nabetela yo nafandi kaka na gare nayebisa kwa chaque fois nalotaka mama na nga nalotaka mama na nga mais lelo namoni mama na nga personne fi wana bamoka bangi azongi bamosima abi omoni ya personne donc moto akufa bimelu abi ndeko na ngai azoloba ndenge moko na mama na nga forma nzoto ndenge moko na mama na nga eloko esali différence eza kaka poso na bango esali nga char de poule yo moko tala enveloppe ofungwa na kati otala apesi nga mpe carte ya visite oyo nake koluka ye aopesa nga mosala nazwa mbongo nasala babesoin na nga nyonso ser wana azwa atangi mbongo atanga boye $1000 abi comment expliquer mutu akoki kaka kokutana no kaka boye carte ya visite boye na boye sala babesoin apeso $1000 ebela mbongo boye moko ser wana abengi mama petit frère na ye yaka toza place boye likambo boye esalami grand frère petit frère na bi jamais ozokosa ebela mbongo wana yako komona azwi mbongo wana petit frère na ye ayaki na fille wana bazwi mwa ndambo ya mbongo bapesi baloya basali makambo nyonso bapapier badroit nyonso mwana wana ezongi banda mokolo wana mwana wana vi na ye changea esika nyonso ande kosala keno alela atikalaki su kolela te garçon mpe azwaki na ndako wapesaki grande sœur na ye bafanda azalaki mpe na mwasi na ye na bana bafanda babalanaka mpe te bazalaka basheri atiki mwasi na ye na bana abi tobalanaka mpe na ye te babalani na fille wana baboti mpe na fille wana yango wana fille wana bengaki abi teta TV antibal o eza lisolo te eza témoignage mpo na nga namonaka yango eza témoignage banda mokolo wana maya misu na nge ekauka esengo ezonga na vi na ngai esengo ezonga na vi na ngai loko nyonso nabungisaka na vi na ngai na récupérer yango banda mokolo wana yango wana ntango garçon wana alobaki ke non atiki mwasi na ye na bana
abalanga siko ke to fanda na boy ki pete po badaki na ba chéri yango wana Teta TV na ekoloba na récupérer bana mobali na ngawana o babota na mwasi wana to na fanda kaka ngamoko na mobali na ngana bana to boti pour quelque part naza moi reconnaissant pour grâce à garçon wana nda bandai ko edenga na telenga na kinazanga ki place na ya bomba kinga na ndako alors tant makambo ifungami nyonso komi bien donc nakomi ko simba ngo nazala ki un peu moi reconnaissant ko zwa pende ko mobali o aida kinga na era pass yangwana abeta ki lisolo yo pende ko soza na masolo na yo benga numero na biso yango wana ata WhatsApp biso tokosunga yo biso nyonso to ana makambo ngape na ana oya nga makambo na memaka yo pozana oya yo makambo memaka tofanda kaka pona ko conseiller to evata ka masolo te to beta ka masolo okeno esunga bandeko mususu o bana ba difficulté makambo oyo peut-être o pe ba oleka na makambo o ndeko o alekaki yango wana bo benga bo s'abonner belé bo soutenir musala o po kende liboso. Merci. Hey!